Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, yo na osenga yo chicote bango. Edino image. Mission ya ba dédicace bana kin baliaka mafuta taba ntango ya na moto oyo nyonso bakolanda yango vraiment donc lelo toa na studio na porte de lila donc soki okomi sikoyo na porte de lila donc tokosala makambo ya ya badedicace tututu toa na bacukelo mboto bamotingiya ba mbetenge na bato nyonso oyo boyebi donc bino moko bokose retrouve boloba non animation yango toyebaki yango eyalaki boye mpo bato boleli trop nayoki trop ah, esalemaka te studio yango esalemaka te alobaka studio donc vraiment le grand monsieur ya i dolokele na braza vraiment bana braza boko se retrouver animation na bino ndenge boyebaki yango vraiment nasengi na bino boya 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 ebele merci bisous donc mpo na biloko ya sika obordongo machimbana chambara mutufwa entre deux obordongo machimbana chambara mutufwa entre deux na banzi wana yaka avant goût bokoyoka yango bien bien ndenge bolambi yango kitoko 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 bana bruxelles bana londres bana suisse bana partout na poto oyo nyonso bosepelaka na animation na nga en tout cas lere yango oyo soki kobenga obengi toyali direct na porte de lila na kati ya studio merci kitoko muzuri sana Mendeka alobi euh, achange eloko te azo prépare mpena album oyo eza single mpona kolamusa bato ke non asila te azali donc euh, toza en pleine saison na lila euh, koya biso tomanajaka toujours l'orchestre nazo ye mpo makambo mpena eza nango bien oyo aza na besoin azwa dédicace mpo dédicace esila lelo toza na lila Numero ezali wana obengi toali à tu 22 heures oyali à ti 22 heures obengi batie yo osololi moke na nono pa eh, aza sel bato baza te mpo batya poids donc yango biso nde tokotya bapoids numero na ezali obengi ye otindi mo eloko so oza na londres belgique partout otinda eloko mpa nono mpo tosizama bastudio après wana disque ezali disque eza na 12 chansons mais oyo eza na single mpo topesa boyebaka sila te Po mingi bazo oh asila bokoyeba yango mpe bokoverifie yango. Lokola mpe bafungoli biso boye. Lokola bafungoli biso boye. Aozwa soirée moko pa Marthe Poso na Liesa en dimanche à barbecue. Nga mona osine mpo na kolamusa eloko ouverture eloko faso barbecue barbecue wana barbecue euh, concert barbecue concert barbecue avec les zaiko ndenge babetaka kaka ye moto akozala wana mpona animation namoni ebandi kotonda deja tala ndenge bato komi koya plein ya danger na biso niveau moko kondima te pa biso mpe tozali yaka na makambo apesa makambo erataka ozwa makambo ozwa makambo papa erataka te baosala zuwa te eh? te eza mosala na ngai bato tu bayebi naya poto na makambo oyo hmm. naliaka na makambo na makambo mosusu nasalaka te hmm. donc vie na ngai yango wana moto nyonso ayebi ah bolanda vie wana te soki olanda ndenge etali yo ngai naliaka awa yango mona nayeki depuis ntongo awa mpo naliaka awa donc toza wa sikoyo de 13h 14h à ti 22h tozali à 14h ti 22h 6h osila lelo oyo amoni eloko oyo abenga abenga rapide aya na lila abengi bayaka kozwa ye mpo ezosila lelo mais okopesa mpe numero na yo mm. alors producteur pesa mpe bacoordonnées et puis na numero na yo comme ça bato mm. bakolinga kobenga babenga numero ezali 06 26 27 42 05 oyo nyonso alingi azwa empereur abenga na numero wana numero ya contact mpo na mabanga donc uh, direct obike mokumba oluki eh, baartiste bakoluka yo parce que baartiste bazanga bakomozanga baproducteur mais yo obimi bayaka eza makambo ezaka makambo sini na yo. Eza lisolo, eza makambo. Mais tobandi nao na ye, topesa ye mpo bato ebele babaki oyo asila, oyo asila. Bon, totala kaka. Asila te, ye azolakisaka ye moto abanda makambo ya baanimation na Afrique, comprendre? Eza surtout na bajournaliste, eza mokumba na bino, mpo ye aza mutu monene na mboka na biso. Bajournaliste ya gouvernement, bosala tout bagouvernement mpo basunga ye surtout, comprendre? Mpo tozela te moto akufa apres na nsima toloba o boye, oye moto abanda makambo ya baanimation. Ere yango oyo moto aza vivant, bopesa ye makambo esengeli ndenge ezalaka kaka. Merci. Yango wana omoni. Tozosuta baproducteur bakimi bapère, mais lelo tokomona bajeune producteur, donc évolution monde yango wana. Évolution, hein. Bapère na biso, bapère na biso bazali bapère. Sikoyo biso mpe tomi bapère, donc tozwi baplace na bango. Donc avec na grand producteur Guy Dondo, makambo eleka kitoko. Makambo eleka kitoko. Systématique, bambula mpe libanda, donc na gare nakimi mbango. Pati Bas. Ouais. Olobi nini? Ah. Pesa makambo, ozwa makambo. C'est-à-dire bamélomane oyo balingaka ya Nono, asali bino eloko ya bien, asali bino eloko ya bien. Fo bozwa bina temps ya koyoka yango, bozwa temps ya koconsommer yango. Eza eloko moko, en tout cas franchement eza bien. Donc mingi kuta alobeya te. Omesana mpe koloba te. Na mesana mpe koloba te. Ngai ezalaka mingi mosala, donc ngai asali yanga part na ngai mosala. Après le reste, bon, bato mutu bakojuge, mais boconsommer vraiment eloko oyo, en tout cas na esprit ya bien. Bozwa yango, boyoka yango, bozwa temps ya koyoka yango. Eza biloko moko oyo rappeler bino makambo ebele. Donc voilà. Merci. Merci, merci, merci. Bambote na bato tu oyo balingaka Pati Bas. Par la grâce de Dieu tozaka vivant par rapport à makambo tu eleki ya bacorona, makambo ebele. Donc tozaka vivant, Nzambe azobatela. En tout cas bino tu mbote mingi, mbote mingi na bamélomane tu balinga Zaiko, balinga Quartier Latin, bino tu mbote mingi. Merci. Tokos. Et puis c'est bon. Hein. Soloso te kwa balobi moko. Mwana embrouillation. Yango nde. Image nde mbe solo so yango te mobulu. Toza ensemble awa. Ya tingisa betela lisolo wana te. Oyo deuxième mot badiscute kote na biso. Oh, motingela lofumu na eleki na moko mongala, moko mokongo, adumaka mambo ya peti. Na kini ntango yango oyo, likambo na likambo na ntango na yango. Oyo yali ntango mpenza ke ndenge boyokaka baanimation yango, bokoyoka yango ndenge ezali. Donc toyali awa na studio ya Lila, donc tokosilisa mosala lelo, badédicace, makambo tututu. Bana Kini, nayebi te bato oyo basilisaka bato oyo asila, bafanda, balanda, bayoka. Na bandi na koloba mingi te, donc batala nde bajuge ngai na mosala na ngai, na voix na ngai, na ndenge bayebaki ngai. Vraiment eloko oyo nasali yango ke mpo nsima nakolandisela bango 10 titre, mais nasali ke mpo ata ya sila, ya sila. Mais boyoka bien, bolanda bien, bana Braza, bana ya Angola, bana ya Kinshasa mobimba, basalam, basalam na bino tu. Oyo ali yemei empereur mosisa na bango, histoire bachangeaka te. Merci beaucoup, ciao. Mbe usongisanga mfiere mbe ya nkuka, mama songila rabane mbe ya nkuka, mama butula mwana wele mbe ya nkuka, mama songila rabane. Eh, vraiment, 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 na boss de boss, oncle Jonga, bango tu baa na nsima na nga. Kala mingi te, lituka na biso ya moto epai ya Jonga, tokopelisa moteur, tokokende. Merci beaucoup, naluli bino nyonso boboto, bondeko, ciao. Mpo na numero ya contact ezali bongo 06 26 27 42. 05 numero ya contact. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, yo na osenga yo shikote bango. Edino image, baza sango ya Congo.